week-end na mabota partout bisika bozui occasion ya kolanda quel bol mag ya mokola lelo plaisir makasi ya koyeba ke bozali ebele devant ba poste télévision na bino pona kolanda yango. Mesdames et messieurs, bonsoir. Liberté d'expression na kati ya état de droit nde thème oyo ezalaki abordé lors ya rentrée judiciaire exercice 2022-2023 oyo esalami mokola lelo kuna na cour de cassation na présence ya ministre oyo s'occupaka na justice pe garde de sceaux madame Marie Rose Mutombo a représenté qui chef de l'état kuna boyeba ke tokozongela yango avec force détail na édition na biso ezali koyaka si boyeba ke mokonzi mboka a président qui 73e réunion ya conseil des ministres eleka ki ndenge nini bolanda. Chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a présidé qui par vision conférence 73e Conseil des ministres, mokolo ya vendredi 14 octobre 2022, en direct y a cité de l'Union africaine. Au cours y a réunion Oyo, chef de l'État a talisi que Azali ko tenir amon na République démocratique du Congo et Tonga pe est disposé na écosystème cybersécuritaire ya makasi Oyo kozala capable ya ko résister pe kolonga ba menace na ba forme na yango nyonso. Yango bati en place commission technique pour na cybersécurité Oyo kozala créé na kati ya présidence de la République. Commission yango e kozala na mission ya ko sangisa ba différents ministères pe ba service concerné na souka ya 4 mois ya ba travaux. Boye ba pe lisusu ke na même occasion chef de l'État a salué ki ba effort ya mobilisation ya ba recettes pe a attribué mention spéciale na DGIP na IGF oyo bazali à la base ya performance historique yango. Ekey na ngambu ya CENI déjà bazali ko préparer l'élection en 2023 boye ba ke cette fois-ci premier vice-président ya CENI ayamba ki bongo délégation ya ba observateur ya CENCO pe et CENI ni ba beta ki comme masolo bolanda. Premier vice-président ya Commission électorale nationale indépendance bienvenue Ilanga a s'entretenu kina délégation conjointe ya conférence épiscopale nationale du Congo CENCO na Mukuse pe ya Église du Christ au Congo SCC Oyo ezala ki conduite et pas ya Cyril Ebotoko superviseur technique ya mission d'observation électorale citoyenne na charge ya programme ya commission justice et paix ya CENCO pe ya SCC présence ya délégation ya mission d'observation Oyo na CENI ezali pona kozwa accréditation à Bango à long terme, na processus électoral en cours, yoka communication. Nous sommes allés rendre visite au premier vice-président de la CENI parce que la CENI lance bientôt l'opération de l'enregistrement des électeurs et que nous, nous comptons contribuer à donner notre contribution pour la réussite de cette opération. En déployant notre mission d'observation électorale, nos observateurs sur terrain. Là, nous avons eu un entretien très fructueux et convivial avec lui, au cours duquel nous avons d'abord félicité la CENI pour les efforts déployés, parce que là, nous parlons déjà opération d'enregistrement des électeurs. Nous sommes allés féliciter à travers lui la Commission électorale nationale indépendante, mais aussi lui parler de notre mission d'observation électorale, mais aussi lui adresser nos attentes. Na maloba ya porte-parole ya délégation Oyo nde ba sollicité na CENI, aye ba kopesa bango ba document Oyo ko permettre po baye ba kokokisa mission na bango. Nde premier vice-président ya centrale électorale a rassuré bango ke collaboration ya malamu e kosalema entre CENI pe ba mission d'observation ya CENCO pe SCC ponyoso eleka kitoko na ndenge sengeli boende zalaka ekei hôpital moderne na Kinshasa ezalaka bongo TVC médical kuna ba yambaka ba patients pe ba soignaka avec beaucoup de rigueur net na mikili ya poto bolanda na sports oyo. Maladie, oh mbasu, oh problème songolo par la santé, plus jamais kokenda ka l'étranger po hôpital moderne, oh yezali na ba matériel ya qualité supérieure et bongo côté personnel kuna kututika na yo, ezali bongo TVC médical ya docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete. Bota la bino moko, c'est ne salemi na Kinshasa.
Moutouke touti moutoyo, bazui téléphone, ba composé. Numéro, ya TVC médical. Des minutes après, ambulance ya TVC médical, et koti nanzela, lilon, lilon, lilon. Bazui malade en charge, surtout qu'ambulance wana, ezalaka médicalisé. Réanimation, ba tche bakisi. A komiti na hôpitale, wo, ba soigné ya kitoko. Na tongo malade ala muki boye, ba pesye ya kolia. Azolia na guna ye, malade komi jour akobima biki, aboy kobima, yoke loko yo. Docteur, banana bota manan na mon hôpital a boyete. Malade azolia na guna ye. Soki moutako déjeuner, ba ye liye déjeuner propre mati. Na sina biki, men na obimate. Na obimate ya boye zalate. Malade azalaise, wifi na kacha chambre, télévision. Mais tu sens le mouvement au malade à l'IA. J'ai vu ça, papa. Non, mais la biquité, malheureusement, ici au biki. Docteur, vous traitez à peine en bas. Oui, vous traitez à peine en bas. Vous traitez à en bas ou à Bokoko. Tu traites à en bas ou à Bokoko. Tu traites à en gros local la malade d'union sort pour être exali infection. Ah bon? Oui, papa. Bon pour la papa Fanny Manelo. Hier, le collabo fruta qui va facture n'y en sort à Kobi Manelo. Papa, la Kobi Mate, pour ton aguirindi. Ah bon? C'est vrai. Awa, la TVC médical, traitement belé, mbongo mouki. Papa, maman, ne vous trompez pas d'adresse. Hôpital les amours qu'on a Kinshasa, TVC médical, Ezali n'a pas service nyonso, maternité, pédiatrie, pharmacie, et bongo pour n'a intervention chirurgicale, ba laboratoire ya somo, ma kamba bapota, bangonde banzam bambasu, bangonde banzambe, ya bapota ya diabète. TVC médical, mon sikate, na veni kenge numéro 77, na commune yangiringiri, ozamo bimba. Ah, TVC médical, bijou, héritage, or, oyo toza nango, na Congo, na domaine ya santé. Qui dit mieux? Ekeyo! Oui! Insécurité, ezali kobattre record na ville ya Kinshasa yango pona kozwa information na source. DG Ekel Bull Magazine, accompagné na chef ya rédaction DJ Mbuyamba Bakenda Kibongo kokutana na commissaire provincial ya la police général Silvano Kasongo ndenge nini, masolo na bango eleka ki 11 kimbia accompagné ki bango bolanda. Na ville province ya Kinshasa ezali na batu bazali ko travailler pour na koluka ko ternir image ya mboka ko bebisa image ya la police ya ville province ya Kinshasa bazo publier ba photo ba image mususu ya ba policier kasi ya Kinshasa te nyoso bola tsagaga na sima la police ya Kinshasa tellement biloba loba tuba tuba oboye oboye yango directeur général ya Quel Boule Magazine Monsieur David Ntsala, accompagné na rédacteur en chef ya Quel Boule, Monsieur Djedje Mbuyamba, bakoti na cabinet ya commissaire provincial ya la police ya ville province ya Kinshasa. Ba yambami na yemoko, le général Silvano Kasongo, l'œil de Fachi, l'homme qui sécurise la ville, kaka nenge bozali komona. Ba vandi, ba bandi ko beta masolo sur Magambotali. Sécurité ya ville province ya Kinshasa. Ba question nyonso ba congolais ya Kinshasa, ya ba province, ya diaspora, ba benga kapo na kotuna la police, David Ntsala a présentant au général Silvano Kasongo. Na tourna ye, numéro 1 à la police ya ville province ya Kinshasa, l'œil de Fachi, l'homme qui sécurise la ville, le général Silvano Kasongo, a bandi ko expliqué ba défi ya makasi, oyo la police à faire face. C'est-à-dire, la police et comment à mesure ya soki ba moni image na internet mbala moko ba identifier la police wana pona kotia ordre na kata la police du point de vue sécuritaire soki otali malamu na Kinshasa makamba ba braquage o ba yibi ba kambiste o ba kotele ba ba pale et comment ko sila population ba koma ko vivre kitoko côté ya kuluna la police a koma ko sala ba bouclage pona kokanga ndenge bomona kabuyi magazine abiso Quel Boule Mag ezali magazine oyo ba congolais surtout ba kino ebele balandaka et puis ba ndeko bele a diaspora batala rango na Quel Boule Mag sinon tozanga te kolobela mamotel insécurité na ville province ya Kinshasa notamment problème ba kuluna tout ça ba question pe bele ba ndeko bazo tuna biso ba komela rabiso oyo esengeli na mokonzi ya la police azalo courant na yo mpisobe toki kotala e
après si biso explication ndenge mosala ezo sala mapé na niveau à la police et surtout ba stratégie pe mamobelo ba salaka tant mususu biso pe média to ebité me bazo travailler la police azo continuer ko travailler makasi. En tout cas visite Oyo et la kisi partenariat entre Kelboul Magazine Oyo Zali numéro 1 yaba magazine nyoso awa na République démocratique du Congo du point de vue Audimat na la police Oyo et sécurisa la population et général Sivano Kasongo musala ki tok ekei na commune ya makala bakangi général Magali monyoko ya population tala lelo ndenge asuki na maboko ya la police. Yo, komo na ye General Magali, mwana mobalo bozali komona, azale le madanger bon dimelangayi. Atia ka population ya komina makala mala lezi ene kirina ye, loko la muninga la bonga kufaki batiake na moga basango. Bango bali muninga la bonga bima, sabafu tatadifa okatana. Bake ina moge, bake ko cha mama na chambula trouble ya rosaranate. Loko la pe karatuana, bayankepe ya mabele bazanga rate balobi o banani bayuma banyama mama tama ko tsombe na biso yo biso to bakamba e ye kreya mama na chimondation trouble nyama nde ko sala ke la police e ko ya atie maboko e kirina ye tu la mwisi ya zaza boka communication nde ko oyo kombo na ye kombo wana kosi o alobi wana kombo na ye zali roi magali oyo baningane bateki CD pa na biso lobi ba to vandia wa ver ba 14h ba bengi biso na morgue za na ngondo Maria morgue za ba maser wana biso moko toke a pleine action donc kulu nezo bunda makuna ya deso ba komi ba koteli ba mama bateka ka ba voile o ya batu akufa wana ba pie bango basu ba paso ba pasoli ba voile wana nyonso wana ba katikati yango ekiri na baza soki ba kill konki kuluna do keke zongi bakoti tina kati ya morgue babi misa ebembe mwa bosoki ya kamara na bango kuluna kufaki wana babi misa ngo ya ofeleka gabongo basokoli te bakota na kati ya morgue bango moko bakuluna babi misa morgue bato morgue baboyale bana koto baye bakote la bato morgue bango koto batomboki loko ebembezaki ya bango bitumbe bandi ko kamwa General Magali awangani bonji na bia ngote pe papa oyo kutu émotionné ou ébigaleli. Pechoyo, ndala mécanicien muneni. Na yepola la ksabango babulo bazo lingati. Chiko bino babulo oyo petit mokoti kate petit la gagne pour la lili petit. Tala, petit bo. En tout cas, makambu ya boye, eza normal ata mukete. Yango, esengi na bakonza la police, ba renforcer la sécurité pour komina makala oyo, et koma lola, bunagana. Insécurité koma wa. Je ne sais pas si je suis un combo. Mais moi, je suis un peu de boy. Et Sengeli a subi la guerre de loi pour Alapa et Téaye à Sarasuma Kamaboete. Ah! Général Magali, je suis un peu de combo. Il y a un nini. Ah! Keyo! Oui! Na 500 francs, il y a Pamba Beta Winner Loto. Winner.bet présente Winner Loto. Bonsoir à tous et bienvenue sur ce plateau Winner Loto RDC. Mesdames et messieurs, vous avez joué ce vendredi 14 octobre 2022, les Win 4 et Win 4 et double. Voici les numéros gagnants. Les 25, les 38, les 35, mais aussi les 11. Quittons les Win 4 et Win 4 et double. Nous allons vous présenter cette fois-ci les 208e tirage Winner Loto RDC. Nous avons un merveilleux jackpot de 114 413 000 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais. C'est le super jackpot de la soirée. Vous devez choisir comme d'habitude que 5 bons numéros sur votre ticket. Et vous ajoutez à cela les numéros de la super boule pour espérer gagner tout cet argent. Rien que pour vous, si vous l'avez fait, nous allons passer tout de suite au tirage. Bonne chance. Ceci c'est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels et Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Mesdames et messieurs, nous accueillons tout de suite ensemble avec vous le tout premier numéro. Le 44 fait déjà son entrée. Alors dès que l'autre numéro sera-t-il suivi, nous allons accueillir cette fois-ci, ça sera les 17 comme notre deuxième numéro de la soirée. On avance, mesdames et messieurs. Les 20, le troisième numéro. Vous pouvez déjà vérifier vos tickets, mesdames et messieurs. Alors qu'on accueille cette fois-ci les 32 comme notre quatrième numéro. Quel sera notre cinquième numéro de la soirée? Regardez, mesdames et messieurs, ça va sortir d'un moment à l'autre. Prenez patience, les 42 complètent la liste.
Et enfin, mesdames et messieurs, regardez, le 26 n'est rien d'autre que notre numéro de la Super Bowl. Je récapitule, si votre qu'il fallait nécessairement trouver, les 44, les 17, les 20, les 32, les 42, mais aussi les 26, qui est donc notre numéro de la Super Bowl. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations, c'est avec plaisir. Je vous retrouve très prochainement. Excellente soirée chez vous. Au revoir. Na quartier sa kombi na kimbante ke érosion ezali ko menacer makasi surtout banda ku ya bato awa bamvula déjà bandi soki bakonzi ya municipalité bosali eloko te awa banda ku mingi ekozinda. Mikolo ko ya tangu mususu lisolo ya quartier sa kombi na ville ya Kinshasa. O ezala na komina kimbante ke obeta malisusu te. Po nivo ba erosion ezali komenase quartier oyo pardon to lukela yango kombo. Nzela nyoso kokende, o ezala lokola ba route principale na bango kotoyo ba erosion de Jeselia. Tala o terre erosion oyo na yo moko tango susu oka somo. Population balela deja tango ba erosion ezala ka mike pa ya bakonzi. Ba lukela bango solution menkipa. Kolela na bango onye ko makuta tana mato ya bakonzi te po efforts ata moko te sale maka pona oluka kozipila bango ba erosion awa bazole la po ba mona deja bandaku mapangu na mikologo ya ba perdre yango po erosion zo continue ka kofungama chance na bango ndenge bango moko ba expliquer ezali bandeko ya Snell o bayaka chaque fois pona koluka kokanga ba erosion oyo po ba sauver ba pilon na bango yango sala reke bango pe bazwa mo espoir a vie erosion oyo e banda bana mke bon ndenge ka mbula imena sakata ke koto likolo na boye mbule zoya mai zoya ezokota ebanda dawa mke depuis na baseku na donc zelo otwe kita eleba mapangu ebele ba parcelle ebele ba msoko to bakoma kochumbula kochumbula kobuka na bandenga se batonga mwa ndaku na se me batu pe koleka bazoleka na bango batamo bezalaka kokale kobotela me salamo kodimi ya momo bazaso batomboki ozomona bango kokale. Bakonzi, population ya quartier Sakombi, basengi ya mingi te, basengi kaka, bakanivu etongama, oye ko permettre ke maye kendaka kitoko, surtout ba période mbula oto komi, po bango bazala sauver, po migologo ya toyokaka awa, o banda kwa batukei, o batu ba perdre ba bien na bango. Yango yo population na bino baleli, baboyi kaka era ba campagne électorale, boyela bango ba discours belé o etonda lukuta. Ekei Ka niveau principal na quartier Boba eza tellement bouché population babeleli pour que bakonzi bazwa moyen ya koyeba kokire yango. Ka niveau oyo bozali komona toza na quartier 1 na Boba awa na komina Masina. Ezali ka niveau esungaka bandeko ya quartier o mai nyoso basalelaka ekule ekenda obimati na fleuve Congo. Yango pe lisusu ekumbara mai na bango période bambula me taleta na yango. Bouteille ya plastique ata mususu okanisa yango nde izine kote basalaka ba bouteille oyo. Me mususu utaka kota boulevard mususu kota rail nyoso ya kawa emema maka awa tellement passerelle na bango bakatsa kotoyo eza na se makasi soro talengo bien o raisonner ka point bongolo na kala. Yango nde mtekanga salite nyoso ne bomoni awa population bazaka na difficulté osaka na te surtout soki mbule beti kotoyo mazi baba pepaka na ndenga osaka na te bango moko pe lisusu mupanzi tala basala fulu na bango bango moboka onkaka na kata ka niveau nyoso wana mayi mwayeke nde malamu ezate. Entre temps bakoma pe bakamarade ngungi koto na ndenga osaka na te ide ya salongo kutu ondire na mutu ezala na ngote ko banda na bourgmestre na bango kitati na population nyoso pona biso yo eza na se batila ka biso pona se mwaye mayi ile kana matiti oyo ezate matiti ebushe kuna biso awa mayi etundili biso boy bon to imbula ngo ebetili su biso tokenwa tumela ngo tokufa wa izali wana biso biso tuzaya okufa wa tala nanu tala sindenge komi omba mda kulele kukwea biso tokene wapi na azo biso tuzaya oyo biso ba mususu oyo tukuzwa isiki ya kulale pai wapi tuza kuluka batoto votaka wa biso tuchila kabavua baya basunga biso awa.
En tout cas, bandeko ya masina, ba notable ya masina, ba tupe bazo ba voix kotoyo, botala nanu, ndenge ba population na bino bazo vivre, bazo senga ke non, passerelle o ba salilaka, ezana se makasi, ba kondiba lukela bango solution, ba matisa yango, po maye kulara bien. Mais bino pe bandeko na par na bino, botika ko boka ba fulu, ko boka ba bouteille en plastique. Yonde mtoye lukela bino ka ba problème, ba maladie, ba inondation biloko ndenge na ndenge. Kote pe fulu ezaka leona Kinshasa, e bota cop. Ba garso bo mona na kati bo kansa lwa ba osa salongo ba longola ba bouteille mais bango na tour na bango ya pe cop na bango ba zui ba bouteille oyo ba ge ko teka ba ebi nini o ba chara na kati nini o pe ba tegela ba bato eh Kinshasa salite koma na o camarade Kinoa Kin label o to ye bara yango tin ekei papa maman olingi mona na yo atanga na ba condition kitoko kende ko komisa imbangu na université William Bouff. Na akoma mutu cadre na société secret na yango ezali ko tangisa ye na université Salitus de William Bode. Papa mama welisa welisa mwana na yo atanga na ba condition ya kitoko awa na Kinshasa kasi lokola na mikili ya poto na université Salitus de William Bode ezali ko organiser ba faculté oyo. Olingaka okoma médecin, baza na faculté ya médecine. Olingaka okoma juriste, okoma bongo magistrat, faculté de droit, ezape wana. Bazali pe ko formé, ba journaliste qualifié, awa théorie na pratique, e balanaka, baza na studio ya kitoko, po na ba étudiant, ya science de l'information et de la communication. E bongo côté informatique, kuna kutu tika na yo, baza na science informatique, intelligence artificielle, tala studio nango, yango yo. Science infirmière pesa la ka awa, batangi saka ki toko. Bokani Cecily, tintin, science économique et de gestion, ya kana mwana na yo, a comme expert comptable. Welisa, welisa, pomme inscription eza en cours, na université Salitus William Bote. Bango bazali kotangi sa science, bazo pesa na ba valeur morale. Université William Bote, Mosikate na Kinshasa, na avenue Kasai numéro 12, commune ya Gombe, référence Wakading Ozamo Bimba. Université William Bote, eza lokola, ba binzambinzambi oyo, ebimi lelote. Baza na 26 ans d'expérience, oyo, ba bimisa ba cadre belé na RDC. Na université William Bote, dignité, honneur, na excellence. Ekeyo! Oui! Na quartier Kibunda tokuteni na mama na biso gapela ye asala kantsamba pe ateka kayango en même temps impact nini oyo ezalaka kote kuna bolanda. Kopia ntsamba ezali parmi ba activité oyo esalemaka awa na quartier Kibunda tozali na commune ya Kimbanteke jamais okotambola 4 5 ndaku 5 okuta bazote kantsamba nenge moko tokutana ki na mama gapela awa na kwa ya Kibunda esika bato moto basuka ka mingi mingi bao bauta ka moka lingambo apo soki baye Kibunda terminus na bango ezalaka awa mama salamu nganda na ye awa okokuta mwa 3 4 personnes bazalaka toujours wana po na koya ko se rafraîchir ndeka ezalaka ba ravitailler po bazo mwa energie bazonge la cop. Mais on remarque que na kati ya milangi o bache bantsamba mwa banzete za na kati wana. Banzete wana zali mu peshi peshi. Kita mata oyo mama explique que ndenge zana ezongi sa énergie et traitera mu Congo et soko la rappeli bumu soyi muto amelike a chenzete ona kati mwa force ezongi a continuer cop na kitoko ndenge ye moko explique. Atera na ngaka mwa tsamba talaka ka yo moko tayo yanga mama. Ndengi na fiti kisakawa. Bate ba dinga ka mingi, me fuwa muke. Na shumba kaka mwa sengi ditre. Me omwe na pesa ta bate ba kenda ka mushika ba shumbe linga bito ya mnene. Shiko ka mwa fuwa muke. Ka mwa sengi ditre wano kumona. E dinge shire shika wana. Bo tala kodia na shika wana. O kodia nini na midi fwa. Eza ka apashi. Na kushumba sengi ni. Shiko kodia na angaka pita bonifishi kaka midi fwa. Midi 5 ça.
fâche kaka. Boyende bandeko ya kibunda ba vivaka onyo se la kisike kopi ya ntsamba kotoyo eza na impact ya kosakana te yango ndeza la kape survie na bango oye sungaka ke mabote vivre poko tala mama boye aza deja avancé en âge mais a terra rang samba na ye et permettre ye azota mo loko okanga na songa liputa asomba pelipa amelatina tongo ndenge ka kezalaka ata fo ya malongeza te azobunda nango kaka bongo vinyoso yangoyo keyo oui na ville ya Kisangani na province ya Tchopo tokutani na libota oyo bango na cadre article 15 basala ka mafuta ya mbila ndenge nini le kaka sam le fikolabo. Tozali na 13 km na aéroport ya Kisangani na province ya Tchopo. Esika tokuti libota o bozali komona, bango basala ka kopya kosala mafuta mbila pona koluka moye de vivre kaka ndenge ezalaka. Ba oyo ya mibali balamukaka deja na tongo bakoti zamba bake kosomba ba régime ya mbila. Sima bayenango awa basopi na mabele ndenge bozali komona, ba oyo ya basi babandi ko trier ba mbila ya mabe tope oyo ezalaka neti mwa kopola babwaki mupanzi. Ya bien ba charger na ba cantine ba yango na tono bozali komona batie mai bapelisi moto po etoka de façon que elemba tango bakonika mbila mafute bima kitoko tango kobela nde batie yango na deuxième tono oyo eza neti machine yango nde nika kambila po mafuta esalama si mababandi kobalusa kasi pona kobalusa machine oyo esengaka ozala na konzo na nzoto po soki osali erreur okokipe kokweya tala ndenge ndeko mobali oyo azobalusa shosho n'esprit kakake mafuta esalama mbangu po bakende koteka oyo pe ya mwasi mwa bisalela tellement mona ki kamera ye pe lingi na ndaku ba mona ye na TV tala ye wana ayena loyenge ameka kobalusa boye embadi alinga kweya atiki oyo mususu kotoyo ye kutu makambu ya konika ka bambila tope kopona etali ete tellement zana zemi azele mupanzi azosala ne matembele mafute koma ka prete komi tala ndenge ezobima na tuyo deja bakanaliza ezosopana na kantine bango na tour na bango bakocharger yango na babidon kasi bandeko batalisi ke mpo na koteka mafuta bango batekaka na babidon te batekaka kaka na milangi moyeno 1000 francs congolais yoka communication okati mbila na zamba omemi yango kobimisa na zamba okomisi na mashine ozimbila oti na fi etoki nde lokolo moni mashine yana tozonikisa nde yango ebimi mafuta totokisi mafuta ebimi mafuta ekomi na oki toteki boye nde ezalaka na motoki nde okozwa ndenge kaka baloba mabende koyiba boye ya normal ekei tolakisaki bino mikolo eleki papa na biso belelabelela ye asalaka mosala ya pusu kasi lelo grâce ya apport ya bandeko ya diaspora batindaki enveloppe moi quelque chose esalami pour que papa azwa moye ya kovivre. Mikolele kito la kisa kibino, papa moko na komine njini na quartier 7, na kata article 15 ya sala kabongo kopi ya robora matiti, na kombo ya belela belela. Kasi, loko la batomite ya malamu basilete, nde komoka za lagi touche, nde ya sali bongo, geste ya bonne foi, nanzela ya DG Kel Bulmak, woya delega kibongo ekip, pona bako ne koremetre envelope. Na kokoma na ndaku, papa azalagi te. Oyo bozali komona ezali lek na ye mobali mbala moko baye kosala appel mpona koyebisa papa ke batikeli envelope ntango akozonga kisasa akozwa yango kitoko. Nayambi bapaya na yo moko awa bato ya Kel Bul bafilmaka yo me lelo baye koremetre mwa eloko moko awa sikoyo okola bakuta nga yonde kona ngai antuka kama batikila ngango oyo bango basali pona kuna ngai na moki o batingeli ngai vema esu ngai na matanga ona zana ngopi awa tala lelo grasi ya Kel Bul Mag batu ebele bakomi ko retrouve sourire a travers ba lisungi oyo ezo utaka partout a travers le monde bwende zalaka ea normal ke yo. Oui. Na ville ya Kisangani tukuteni na stade de Lumumba etana yango pardon il faut kolukila yango kombo. Nango stade Lumumba batonga yango pona ko immortaliser héros national ya République démocratique du Congo. Bota la bino moko tozali na province ya Tchopo précisément na ville ya Kisangani. Bota la bino moko stade babande ko tonga ngo bien. Babeti déjà côté ya tribune
propre bien bakaro. Ba tiena ba garde fou po na kaya bitumba batu bakota kote ya tribune d'honneur te. Na mupanzi pe stade za la ki bien kasi basisa ba travote selon ba information tozi sur place mutu ba pesa ka fond a gérer maramba stade oyo azwa mbongo nyo socha a na munoko. Tu la mwisi ya zazana mbonga stade oyo, basundola misala, bota la bino moko. Na kati ba maye komi ko bota, na mupanzi, ema, me, bota la zamba. Ema, awa, boku kutatanyoka, na fopa antilope. Ezo pe sa pasipe mawa, depi basundola misala, ata yi, ata wo, ata ha, ba olo bate, misala tikalika aboye. Yango totuni ya, musala ya IGF, esu raga na Kinshasa, to ekendaka partout. Imagine awa balie mbonga leta ba milieu bimaka musala basundoli sta Lumumba etikala inacheve mutazwa mbongo porté disparu eroyo aso wapi aobeta sifle na mbongo ni na poche et normal temps ekei Base Rose n'édition mon collègue l'autre qui a tout souhaité joyeux anniversaire na Val ya Kiyimbi. Moi na ya maman Mimi qui toko na Londres de la part ya noko na ye Paul Kaita lelo et koinda mabe son pan et kokoulé à flo à l'occasion ya anniversaire ya Val ya Kiyimbi. Encore une fois de plus, joyeux anniversaire. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes des idées de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous, quelle monnaie sort. Autant ça l'ouvre l'amour en ce jour si spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Oumela. We love you so much. Love you so much. La basta tu vas sans use, la vie sans les lots. Cacao naïo. Love you so much. Ndenge moko pe na ville ya Chicago ezay koinda mabe madame Dorcas Mulupepe a souhaité joyeux anniversaire na molongani na ye Fabrice Lolema mokonzi ya Carlelo ezay koinda makasi champagne ekokule ngulu ekolia manenga kosakana te encore une fois de plus joyeux anniversaire na Fabrice Lolema mokonzi ya Car. Aujourd'hui c'est ton jour, nous nous sommes des idées de te faire le bonheur que tu mérites. Tu vaux tellement pour nous, quelle monnaie sort. Photo salomo l'amour en ce jour si spécial. C'est nos cœurs qui te parlent. Nous te souhaitons tous les bonheurs du monde. Longévité, prospérité. Oumela. We love you so much. Love you so much. La basta tu vas sans use, la vie sans les lots. Cacao naïo. Nous rendons grâce à Dieu, où les dons que tu es, champion à vos amis. Bokani Cécile, Tintin, c'est comme ok. Jesus, Jesus, Lord! Oh, je suis un homme qui a été chassé. En tout cas, bébé. Comment ça a caca dans le zélabo? C'est ça qui a été chassé. C'est ça qui a été chassé. Voilà pour comprendre que Yalelo et Komina Souka, merci na trésor pour Seo, Azalaki na sima ya caméra, pourquoi pas na Gloli Mayala, Azalaki bongo na montage, édition Yalelo Kumbama ki kitoko, et pas Yaye Moko Selio Mouyo ki ngana bino. Tokutani très prochainement na même plaisir, surtout yako servir bino.